causer bien y. I promise you tonight, je ferai tout pour toi mon amour. Oh baby, tonight, je ferai tout pour toi mon amour. Token de Mbangouté, la soirée est longue sinon on va se fatiguer. Ce soir où Shimata est vraiment autorisé. Je vais tout donner. Je suis le leader, donc viens me couronner. On s'est pas trompé. Croyez-moi, c'est pour la vie qu'on se laisse pas tomber. Ma chérie, approche-toi de moi. Serre-moi dans tes bras. Ne me lâche pas. Approche-toi de moi, serre-moi dans tes bras. Ne me lâche pas. I promise you tonight, je ferai tout pour toi mon amour. Oh baby, tonight, je ferai tout pour toi mon amour. Atako mi kata na mo mi kata baby. La la mame na mo la mono baby. Sa beauté. La beauté se vend pas à la pharmacie. On est ensemble. Pas
elle s'appelle Laisse-moi tranquille. Elle m'en tue. Personne. On est debout 24 heures sur 24. On n'a pas de pile, hein, mais on fonctionne. La réalité est irréelle. Saint James del Piero, Didi Stone, Boussal et la maman Likita, Alembeseke. Aïe, Alida. Bébé Loba qui nanga le jour d'après. École Kateo Kozonga déjà. Lele Koni Basanza Bajour Mipiko. Yozo Yate. Ali Dore. Ali Loba qui nanga nana la suite. Ami Tunisa te bolingo nanga yo. Ali Loba qui est ça pour la vie. Elle en a connu du son silence et comme miroir. Elle en a connu du son insomnie comme loi. Attends, mon toto y'a côté anga toi. Attends, ma mimi n'a zongina kourutat. Mon toi koto n'a maté anga amawa. Bolingoisate. Ali doré. Je ne dors pas la nuit. Elle a pris comme ça tarza pour ganga gangaka. Les copines moi la bandite na katia zamba. Et c'est moi à boulingo ya gêne. Alizon anna koma tarzan. Aliez a fleur ou roi soupe la kamaï et moko. Na tongo na réveil. Mais
Mais ce qui amour na yezala qui cercueil na linga qui na limana na y vraiment na comme bimbi. Mais ce qui yo comme na yo mayo ya ebali na linga qui na mi boaka na kati na zinda. Mi kamisa commissaire police para na kosa la ba infraction pour kanganga ye yo tianga na kasho yo kenge na kangai. Soki amona yo lele komiselke wananga na nini bade ngaye bimbe mona lindo. Salo zunga wa salo zunga na kodaye soko zongite yo koyo kasangwa milelo po watakuto moto yo beta kangunga ya katoliko soka bela kukyo sige menamu. Mais l'amour t'est à l'indor. Mais l'amour t'est à l'indor. Salozonga wa, salozonga na kodaye. Soko zongite yo koyo kasangwa milelo. Po watakuto Bébé, yo lingi na yo kende, seke yo poli ki nga la soufri. Po mote malangeza na maboko ma yewe. Wapi moto eko, sali la biso, conciliation ya l'amour. Nga imoto bolingo na yewe, komisa e bwele. Yango ebe mena nga iba nkusu bali anzoto nyo soye. Nkusu ako liya mote ma meme la yon sango. Ya bolingo na nga. Ali dor mon bébé bébé, Ali dor dor bien dans mon cœur. Tout travail mérite salaire, mais nga salaire commence à mililo. Bébé nanga itala sima mon alidor. Salo zonga we, soki yo zongi te okwe kokuta moto divisé par deux. Wata kutu moto ya beta kangonga. Ya katoliko soki ya bili ya kokyo sede. Men amour te mon alidor. Salo zonga wa, salo zonga na kodaye. Mama soko zongi te okoyo kasangwa mililo. Alina
tokomi na situation ayote bolingwe zalaki na recto et komi na verso na yesoba na yesoba ma Chabani, Yona Ngambe Edo, Alberto Bonito, Bola Kisanga Takelas, Ova Ekola Kabolingo, Bozo Langata Moniteur, Alexanga Talfabe Apamba, Jano Kalo. Oye Kotonga immeuble, Yaba Souci, Okata Monte Mananga. Et pourtant, na horloge à motema, toza la qui na nouna minuit, ya boinga. Na culture africaine, koboya moto na boutou, ezali mabe adam bombole. Kala na komi loko la moto ayaki, kosala intérim, na katia motema na yo. Wapi thermomètre. Sala pikinike na tata motema na yo na deontologie ya bamoureux égoïsme zali permis bonzo te sanga pièce de rechange moyen ya kosala révision ya motema ya moto ikelebe. Papa Pius Pamala, Papa Lievel Lema, na Papa Sheriff Mesbay. Mwe misayoko, atikangate. Bolingo ya porcelene, yope singai, ezali bolingo ya risque. Champagne, ce que Zangina fête, Mawatro, Président Bovic Bribo, Jofi Filando, Tonton Feli, Tonton José, Tonton Lola Michel, Tonton Billy, Alain Presse, Presse, Bayo Kamilangi. Ya la cima et dica la celicito ale la
Cartier, l'empereur Tchatchumba la Kachogi. Ah, Badiame Bélé, le roi la paraprise à car arrière et Panzani. Mais Pesabe Bolingoti. Le président Malik Towé, très très fort. Yoyo Clinton Abidjan, Asosé. Associé Nangaï, Talanenge Manoko et Boilo Kouta, et refoulé Paya Miso. Miso Pelo Kula Yalo Bakate, Tangisi Be Maï. Yibi Mobimba Kotelinga Inamini, Yibi Kakameto, Nasara Nini. Chérie Nangaye, l'obaka Nangaye, Olingo Yangana yo, Ataliweka Kabalate. Pourquoi yo bongoli monte malikola likambo monke papa, Oniroka Nanga Mutakala, Tchatchumbala, Oniroka Ngelanga Kanana Mutema. Le procureur Jean Mukenge. Bienvenue mon combat.
Beverly la Bristol, René Labbé, Mermoz Passe, Chanon Fianna, Eric Massamba Serge Kaki. Tabeli Bonjenga, Yade Bebokeli. Oh, Jacques Botulou, ancien combattant. J'y du bon Oyo Karumba. Papi Kusombi prix Nobel, Nico Mokonzi, bienvenue Makoso. Ya Joka Kabengele, Xavier Lungwana, Boyoka Fofo, l'école et Nengazo Palola Singa. Ya Ali Def, c'est Nakan Fufu, Pichulito, Bugule Lito. Picho Bongo Soyo, Bengela, Olivier Bila. Marius Emonga. Joué Kalonji, le Cosmo Coco, Jean-Pi Mongala, Danico a suivi Pisco Kada, J.C. Okwa Kaba, Bona Dede et Monyato, Eric Chite, Bona Eric Kaloumé, Clarisse Akabo, Wendes Makwati, Nzuala Swanted, Jérémy Vita, Saint-Marc Tabou, Yves Kambala, Gino Al Capone, Papa na Marvin. Julia Delix Sambo, Mama na Jimmy, Jojo, Joël na Andy. Chef, Adele, Kounia. Atana m'empêche kokani sa vie na yo moto na linga. C'est vous ont rappelé que na posa ni obligation du jour. Ozali na pouvoir ya kolo bisa bay batimeli mongongo. Nazangi mongongo akoye bisa yo ke na linga kayo pepe chaga. Oh, mi pimeli misu, omona kolela nanga iti, Julia. Oye biki naza pisi, nanzela martin pêcheur. Ona zoye comme il faut na lila lila encore. Ona zoye comme il faut na plere lisu. Romain Missili, papa na Teresia. Atana m'empêche kokani sa vie na yo moto na linga. C'est vous ont rappelé na que na bosse ni obligation du jour. Ozali na pouvoir ya kolo bisa bay batimeli mongongo. Nazangi mongongo akoye bisa yo ke na linga kayo Patrick Bachelot Paka. Oh mi pimeli misu les imboignis mon mona kolela na ngaite président Malik Toué. Oye bi bien que na zapi Nanzela Martin Pêcheur. Pona zoyo et comme il faut na lela lela encore. Pona zoyo et comme il faut na le relisos. Ma pleure Julia. Vitesse na yo na bolingwele ki alisasi na rapidité. Mama sopela nga maya pembene longi na kiti sa motel. Romi Oyo Levis Vang. Igo maya bolingwele ki a mota simbi ki sambongo. Wema oza yelengi kole kangombe ya fresh na mono kaba prisonnier lila Ravi Kabasele. Ose sakrife na nimi kali mwa soki na koli mwa nanga Kimoussar de Genève. Aya bunga soki na kobunga nanga Dula Toulouse. Aye koli mo sali nga jo ya sika Dior Phenomène. Oye bimi ya mikolo ya Anto Miguel ultra sexy Bajalelo na zekalo bafouye zebele kyo motolo nanzete ya mbo
okuka mbuma elengi ku Julia balolanga lokola Javina balolaka zela vako plante koma ata pasteur intercede mpona kana ngai boni okopesanga ba fiction et déborde boye nazafa Jules koleka matembele to italakasa attention fukanga bien l'inspecteur Didi Kelo Kelo ya Bosco Boble. Ma famille t'a validé.
Et ça qui le poussait à vivre au compagnage de trois ans. Les amis, ils ont vécu pendant le temps, ils ont vécu et comme lui, c'est pour lui, c'est même lui qui veut devenir ce groupe. Dans l'union se forme et dans une solidarité absolue et destinée au bon souvenir de leur premier rencontre jusqu'à la dignité des camps selon l'institution du mariage, à savoir le premier, le deuxième et le troisième premier entre mariage. Pour ça, la notoriété des centres de leur mariage coutumier, c'est des Anglais qui sont là, vous le voyez, sont là beaucoup pour presser l'Angleterre. J'ai dit, monsieur Bobo Gaë et madame Bobo, maître l'homme premier ministre, vous voyez, ils sont par la question de la liste. Vous remerciez que l'autre lui ici présent pour un coup avec lui, tout en partageant la grâce de cette cérémonie. Et lui, cette cérémonie n'a pas fait cette chose. Rien que par le monde, ce que je veux dire, c'est que je suis dans les réunions au gouvernement et tout ça. Raison de l'association des amateurs de moi, en ce moment, je suis l'assurance de bien vouloir. Système à course à 100 mètres. Tokoki mana Usain Bolt. Oyakoyi Atikali. Daniel Bukama. Autrement dit George Bush le pétrolier la ponton. Yayako Machichi Pamba. Moutou Mabimba Kayawa Kongite Oha. Kakayo na koma komo naka. Natongo na lamuka. Nakeko suna mama. Bolingwa moi sina mon valier bandaka mama haye bisinga que nazalina nu mwana moke nasala nini e pai mo susu bakongenga ko torshenga yo na lembinanga ko resiste na insiste marcelina rejetenga ben tellement que lo fundo eleka mwana yo. Bakwe ya kana ebale pamba pamba te, liboso ye bande kofe pamayi, sokite okozinda. Kulutu Charles Gangwe na Nigeria. Boutu mobimba, nako lala te wogo, kakayo he, nako mako monaka. Natongo na lamuka, na keko tuna mama, denge bolingwa mwasi na mobali ezalaka. Mama, yebisinga ke nazali nanu mwana moke nasala nini e pai mosusu bakongenga kotorshenga yo na lembinanga ko resiste na insiste Marcelina rejetenga ben tellement que lo fundo eleka mwana yo. Samba de Franco le producteur en éruption volcanique. Tangomera chez la groupe Pesou pour la ring, il y a Kambisi, mais la café soupe, et ça là est moi bien. Soupatia, maman est vide, papa Alada, mère à Bongana père, il y a ma biondongi, Kassia Matelama, Jokama le parolier. Bolingo nanga e bandaka, bon moi nao, yen a collège canalise technique, na koma université kolandaka, bolingo anelie. Odolin Vandoki, l'ami de l'école, Robert de Prébagnalas. Mobembwe Zalinangoli, Wate Oho. Mobembwe Kabolinga na Marceline. Nake
sika ya chikali na Afrika Bolingwa distance pasi na kojere Epa inake na saliva fote beleo Epa ya chikali ya sali ya yeba fote Joye kosa kanali suswa wana mputu Banana yeba kobenga ngai tonton Oyo yanga yeba kobenga ye tatawo Tosa ngisa bango tosa lande libota Banani onso mbaza lise banaha Atanga na yoto zwi mwana teo ho Kaka mite mani vale semilinga na wana bolingo Mama wana bolingo Mama wana bolingo Je nanga kopele ndungu Mote mananga elingi seye Mote mananga eponi Marceline Nakoti ke la binota espacete Bobo ya kwan kombre bolingwa Marceline Me Marceline akoni mate wo wo Marceline akoni mate wo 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 Marcelina kolinga te ah mwana yo angayo papeti nangai vieux français mfumu colonia divin le terminator kolingwa Marcelina telemina rompoint mitukele kaka bato pe baleka ngana komina ngai ko baloka na rompoint na bimi vigila bolingo na ye motwa simbate motwa yibate wo wo Sa Marceline na ko vivre te wo wo Sa Marceline na ko liya te Sa Marceline na ko lala te A mwano yo A nga yo Wilim Zaba, Richelle Mwanda La femme se distrasse tout Boli mwa Marceline zali loko la phrase Phrase a mola ye zala kanaba virgule Virgule zo represente passe na ye Phrase nyonso esuka kase na point Point zo represente present na ye Point ya bolingwe Marceline zali nga yo Ngana suke wa point Nga yo wo Ngana suke wa point Président Akwise de Mazala Point ya bolingwe Marceline zali nga yo Ngana suke wa point Nga yo wo Ngana suke wa point Yaka Marcelino kanganga liputa Jia confiance liboso Kutu Gabriela linga kayo mingi Na bolingo ya enterete Na bolingo ya enterete Mama Lazaro Ndongi Musunda Marcelina linga kami bali abatote Marcelina sangisa kane mi bali teo Marcelina linga kana ye intimité Komwa fidélité bongina Marceline Soki asili kina komiko bondela Soki ngae na tombo ki Marcelina kolela Maina miso na yenga moko na kolongola Mwanda mwa bizuwe zangate wo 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 Mwanda mwa kalempe zangate Babombon d'amour mpe zangate Bona kwa peze batansyon ya bolingo yo A mwano yo, a nga yo Kedi sakre, majak baze de zonza de Tula Mukachi Kongole amesa nana ye na matongi Kongole amesa nana ye ko pika kabato Kongole amesa nana ye ko jibize bato Kongole amesa na koko sela bato makambo Me Marcelina koyo kate Marcelina kongi mate Marcelina kangi mato inaye Nyoso bokolo banabino sepamba anga yoyo Pato Makita, Joel Mouyabi le CP Pisi kanyoso na uje saline nivelo Epa ya Marcelina zali paradiso Paradiso baswa na kate Na paradiso ba munda kate Na paradiso ba finga kamotote Na paradiso visengo na visengo Epa ya nzambe Yaweo yomasia Willy Konzi, Sylvie Butzumu Ya Jose, ya ya na nelie
bane kayeto makache ndeko nanga yakerasi sokina salaki mabe pardon sokina salaki mabe bolimi sangayo bolingwa bo mwana bafote beleo lokola na songeli bolingwa Marceline nga na sukia wa point angayo nga na sukia wa point mama na ebele nga na sukia wa point mama na jilane nga na sukia wa point yaya na Igor Kombo nga na sukia wa point alolo nga na sukia wa point leke Mirei Kiloki nga na sukia wa point alolo nga na sukia wa point Mulutwa Carol Pandi nga na plus ce point vêtement de vêtement. TTC Map Mobile Afrodi, Béa Bakana, moi d'un plateau de 15 ans. Charles Moussila, officier de police, bienvenue Mousieto. Claude Balossa, Blanchard Nzenza, Mobile Amère et V. Yo bolingo mama na banzi ya mingiye bolingo nangalo ngomba haye na mboka ya foto nga moko malili wasenga pesanga mantoko. Mama, bolingo kopesa ngai maseyo. Ayo besange ye ye ye, ya mulalo leso ye bisanga verite na yo. Bona ye ba o oh. Uko sanga te Patricia ya mama ra. Sala na fi pato kwela na ngai na yo. Yonde ko ya maluka ti na lidio. Chérie nanga la ponae, oh la zaïroise authentique mamara, oh naturel et donné respecté, bolingo tomela na kimakilara, qui va la basse bo makanisi et comme elle a talanga yawana baby motemao, ni kolo ya bolingo na yo soukate. Ayo ayo na sala banyo ayo ayo bolingo nanga ya sika ayo ayo na sina lembie ayo ayo bolingo nanga lokombango na kobanga na koyoka se maloba ya patoko sangue aya oleli aye aya oleli aye aya oleli aye aya oleli aye bolingo bolingo soki ele ki makasi mobali ya kozanga ta kontrole ngo aya oleli aye.
na tukwela Thank you.
Oh,
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
balisaka signature ya place Vendor. Bobelela, ndengo belela ka signature ya place Vendor. Thank you.
bonga na bamboli ba jalulanga baba mwa mao bambola bango papa kota la mabena bangoti.